aoyoka te donc ala ndo mona mais oyo aza monstre bien papa masolo maman Karine ngai avance na nga na 100 ans yango kaka le nazalaka na 5 ans 6 ans tokende oyo etikali nayebisa yo nayebi calvaire na calvaire masolo se nzungu koto ezotoka nini oh ebino ozalanda aza calme efanda wana ba biloko ebeli wana bakitisi balia moto ya moto sikoyo ya butu tie wana tobomani tolali ah mais ezaka nde boye sikoyo ekomaka sikoyo style soki nakolala na nga ata 19 nayebi ke 0 ifo nalamuka po masolo donc obebi mais nga mona nakoma ekomituna yango balingaka te na botama ou bien ndenge masolo yazaka so abetu egogo moko oki lokola loboko ekoti yo na nini na cerveau masolo mona yango loko ekomi champ de bataille moko boye oyo afingi asali olie tosala mosala. Bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission de Bissoma Solo. Dans ma solo, to solo la ka, to betaka parcours, il y a acteur, to artiste na biso, hein, donc to solo la ka nini auta wapi, musala ni na sala ka à part théâtre, pas à sala théâtre, auta ka wapi, et on dit na banda ko sala avant théâtre, to meka ka ko beta moi li solo to solo la nenge zala kaka. Par rapport à la bino to ebindeni to solo la ka. En fait, na ngala lo baka elo ko mo okay. Na mungu zo commenter oh yibi ba ida batu mutu nyonso na vie avant ça la likamu azo ngoka et pas mutu na éviter na yibi ida nani commenter nga na série on to commenter que to yibi ida ya batu ida za nani to banda masolo ça fait deuxième année yango to beta kama solo to sola kama solo na site na biso to saka émission na biso masolo so ki to banda ko sala émission oté ezaki par rapport ba raison personnelle to kotaki mwande ngeza rageto ke lukanzambe to yeba qu'est-ce qui se passe yero to kende ko lukanzambe et tant que nous résident dans une réponse et on a zongé le musala donc yo yebité kota na site beta émission ma solo au moment que eza émission ya kala conception na ngoto la musi ya monde lisusu donc ele ke la hote so ko moni ke tozo beta ma solo na site na biso to yibi conception mututé ça fait 2 ans on travaille na idée na biso to sala émission na biso ya ma solo deuxième année yango depuis que to travailler yango yo oyebi na yo te yango o commenter bongo donc merci beaucoup merci na ba abonné na biso na lingara bino pe bolingara nga donc tozo continuer ko sala musalo ngai na bino elongo tozo parcourir chemin oyo tozo bunda kaka ndenge ezalaka na ba abonné na nga donc ba abonné na nga je vous aime beaucoup na yebsa bino chaque fois que soki Karine Mado aza eza po bino bondima ngai bo continuer ko aimer ba vidéo na biso wana vraiment caméra na biso eza polele tozo mona invité na biso directement invité na biso aza awa il est très beau hein donc nyati aya lelo ezaka likambu yake ba griffe le kaka awa donc soki awa yete donc babi awa lekate donc ça nous terete pour so yo tout na mire invité na biso na kombo ya Sam donc Sami babengake Sami invité na biso yé vraiment na plateau merci beaucoup papa bonjour papa Sami. Bonjour maman Karine. Merci beaucoup parce qu'on dit qu'il y a invitation à Bisso. Ok. On appelle la remercier mingi ndenge invité dans l'émission. Quand même au songe nanga parmi les acteurs, parmi les artistes. Dans les canaux émission na yo oyo iso lobama un peu partout dans le monde donc vraiment je vous remercie. Ok, merci beaucoup, merci vraiment. Et papa Sami, boni santé, boni zandenge nini. Et ils ont les canets. Ouais, santé pepele quand deux homona. Donc il y a mingi à olobezate, bat bazomona donc santé zango très kitoko na système il y a kin, hein, de balobaba. Biso ba quinoa donc biso ba kolo mabele quoi. Donc to si on t'a na ba maramunyo sur les dans la kin donc on est là vraiment. Donc on est là na Congo na biso Kinshasa
malgré ba problème malgré ba situation mboka ndenge ezoleka tozokutana ba problème ba difficulté makasi ba piaka eza makasi na ndenge osakana te na ebite soki yo ozo surmonter ndeni parce que il y a des gens bazoba ke à mutumso avant d'abi j'en ai marre, c'est comme si là c'est pendre bien à ça mais tout le monde ozo vivre en bonne santé ozo bien. Qu'est-ce qui se passe ozo continuer toujours pour garder santé malgré conjoncture en mboka nde balobaka kini ya bana kini. Donc ceux qui ont maîtrisé kini te c'est difficile pour vivre na kati ya Congo parce que galère ezali je vous dis maman Karine ebisa yo soki oza mutu moko oza mutu ya bastratégie te okovivre na kini te okoka mpena kovivre te parce que conjoncture nanu ya mboka eza na bien te et puis biso bajeune kovandisa ata mwa ghetto na yo ofutaka yango par mois osalaka mpe makambo mosusu na dehors ya ofuta nini oza mpe na bandeko oza mpe na barelation mosusu makambo mpe eyaka oyo tolalaka tolamukaka toyebaka lobi te quoi. Donc eza vraiment tiaka te mais biso basaxi oyo tozocontinue toujours kovivre et puis structure eza toujours na ndenge ya mabe te na ndenge ya propre parce que toza na yemei nzambe azotia loboko donc ntango nzambe azotia loboko il faut tondimaka ke nzambe azotia loboko. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Tant que le Mboka, tout le monde a mini na beni, n'enge bitumeza makasi, n'enge ba problème ezo le kakuna, et tout le monde a ba vidéo, mon a ba soda, bazo kita na ba singa, eliko était mis kolo ba soda, bazo kita, bazo kende obunda bitumba. Pour na 2 mois, pour na encourager bato bazo bunda bitumba pour na Mboka et olobini ni vraiment pour na ba encourager ba mona nini. Vraiment ça passe. Comment on a bandé qu'on a biso na beni, façon oyo bazo souffrir. Maman bazo perdre ba vie na bango et puis bana ya mikie bazo kufa nanu atteindre ta âge moko te ya likolo akufi donc bazo kata batu ba vie c'est vraiment passé yango wana na osenga kaka na ba habitant nyonso oyo baza na beni wana bataelaka nzambe elongo na nzambe nde makambo nyonso ekende bien nayebi ke chef de l'état alandaka makambo ebele kala mingi te akotya loboko na ye kuna akotya pena donc lisu na ye akotya kuna na nini na pe donc ça va aller. Merci beaucoup tant tolobela mingi makambo mboka tozomona makambo oteki koleka na barrière je pense ezalaki semaine coulée en fait ndenge biso balu bato bimi na pouvoir et puis ndenge ba swahili ba utaki kolonga na pouvoir et to moni mutu moko boye azofinga soda na mundu ki akomi tina niveau ya ko pousser na tolo afingi ya mama na yo et ce qui eza yo za soda na place wana osani vite fait parce que bon to ke pe na moi réalité parce que on en a marre mboka to souffrir bazolia na pasi batieli biso na bacouvre feu oyo mutu akobima mosu ake oluka damage na ye azwi te mosu akozwa ngo na ba 21h ti azongaka ndako 23h betele na nzela bino boyesu na bacouvre feu na bino ozomona biloko wana eza vraiment bien te donc population ndenge toza boye population bakomi na suka yango wana tosungana entre babateli biso bakonzi na biso oyo bazobatela biso bapublic bapopulation donc tosungana na bango donc totravailler vraiment en collaboration nayebi ke basoda moi les foot eza moi bien te mais espérons toujours nyonso ekende promesse opesi bango ya mwana. D'accord, merci beaucoup, merci de plonger ce qu'on a quatre émissions d'Abisso. Et ça qui juste moi conseil, moi le moins à mouké pour nous conseiller par rapport à Bissopé bateau autozo bimaka, so bino zo 2h 3h du matin, so kutana banani bakitanya mboka, bakonza mboka, basoda, donc bakonzi ya mboka et qui appelle sur inscription moko ya malamu donc faut yo kaye na place au finga, na place au ça n'importe quoi et puis papa soda so kutani na mutu pe ya bongo tam so uti ko luka pas juité atiki bana na ndako zo raisonner funa zonga kutani na barrière na nzela mais face à un petit rien mais
tant où y est tant sur la zone en côté alors bah agissement ya bongo et kozala kaka. Merci beaucoup to kota cette émission na biso et papa Sami ça biso vrai nom non ezanani vrai nom na yo. Vrai nom mon nom est Niembwe Lumbai Sami. On est colonie Niembwe Lumbai Sami. Ngana muluba ya Mbujimayi. Naza vraiment o baba bena Shimba. Bato baba luba bayebi babena nini bena sapu bazala parce que bena Shimba côté à père donc c'est un peu ça et sax wana eza ba surnom na biso oyo ba tsela na biso yo dika sax atmiso babenga nga sam atmiso sax donc mais comme on a les Niembwe Lumbai Sami prenons la maison Sami Niembwe Lumbai Sami on a des vrais noms na yo to beta lisolo ya Sami Sami akola ndengeni oza quantième na famille Sami c'est le cadet d'une famille de 10 enfants 10 enfants ouais maman Asuka maman nanga m'a salué à passant Marceline Tumba place Aza. Bonjour maman. Donc je t'aime bien. Mon père a Koufa et Nabotama la famille a 5 filles 5 garçons. OK. Donc moi à Liboso Nabiso moi na moi si la ni moi na moi si la ni mobali donc landani et 5e Nabiso ndé à Koufa et à moi si atika 3 bana bazape na Europe kuna donc c'est un peu ça donc abotamment la famille eza bon famille mo boeza qui il y a pauvreté parce que on a bien abotamment bien et papa a ça na banque à l'époque banque d'Isaïe. OK na banque d'Isaïe à l'époque banque d'Isaïe bato babi banque d'Isaïe ba yebi ndenge ba gratification ba nego bima les 15 le 30 donc ndenge bato banda vivre na nini so za cadre tuna ndenge ezalaka donc c'est un peu ça tu évolues à bongo na famille mais eyaki ko arrivé wana za mwana muke nga pena ki mwana suka mama Karine ki mwana suka na santango vraiment te OK ba bexanga te pourquoi ba bondelanga te ezaki poni papa na maman bakabonaka wana naza na 8 ans. OK 8 ans. Tasuko mwana suka aza na 8 ans. Papa bakabwani. Ole mama a mema yo place ya kei. Mama tiki siko na maboka papa. Siko obokwami na ba mibali donc ba mibali. Wanzaki le roi Sarajevo. Na sayo on dit maté donc ezali quelque part pas dans la mona formation la mona vraiment formation maintenant on a ça moana dans mon quelque part le quoi torture moko boye donc il le pas nani papa boya a boya voir même kokuta na maman donc papa pena boya na relation na maman na bino exact parce que taka ngamo amkena na memanga pas maman on a encore la bongo tout ce là comme papa balu bazara vraiment la dictature somme mon aïe bisayo so ko meki film ko joa donc et na so nga ba bexanga te ndeza ka bana suka msuba ba lenge na yimo na suka basala ke nga yi logo te film ezaka na film moko boye moni tio caoutchouc te tio bena ya tio azwi tio ala temps luka batol et beteli bambula mo nyonso tio et kembi soit bête carabino na tio wana soka osali problème père Elcio boela munzubu na yebisa yo kana chiluba boela munzubu non boela munzubu tala aoyoka te donc la ndomo na mais oza monstre bien papa azo beta yo fimbu et ce sera simbi ko beta ba ser au moins na ser akoli mukolo mais azo beta ye lo quoi au moins ba cicatrice ba nini donc non o eza torture taka to banda obenga sans pitié bopesa papa kombo papa sans pitié ova na parler boye
vous en avez même aussi cavani moi caprice soka car boika 100 car mbangu na ba chambre mbangu na ba chambre na bisa yo mais les avis ngana mona ngo ezala formation là na yo poussa na to poussani kaka divorce wana donc parce que biso que na to tela ki père malgré makambo na ki méchant na to bisa ki que moi si je à côté na parler ote ba sœur ba koisi la raison donc to kabwana maman moi si je suis à côté sala maman no hier on a parlé beta donc to beta bongo ata ba 10 ans ba 15 ans passé les ba sœur msuba mobala j'ai mususu ba voyager tout tikali moi nombre mo réduit mais sikoyo ya sala stratégie même en tant que ezaki na parler sœur na ya kufaki grande sœur na donc to tshema tanga na parler ndezalaka ba bayaka oh siko to vani bodo tabo mama mo ya tingami akenda rate ba panzani yazo kende ya tingami ka wana oh tout le monde a un mystique via ta stratégie ti amola tina chambre père to benani to sali réunion to bi rien il faut to sol to solisana au père to bengi père devant ti père père tomboka ya danger ba nino rien moi sinanga boy OK moi sinanga d'accord mais akoka ko ya bongote elo to ebisaki yango oh non boy excusez na botika la boité omoni bon to comprendre qui est azaki pe papa azaki na maman na makila to comprendre qui est après wana et oleka mama wana abandi sikoyo ko torturer biso na ebisa yo pour joindre te carré wana sikoyo ba sœur nyonso babali ba vie nyonso ba vie misu babali misu ba voyager otikali siko ngai grande sœur ongana landi na grand frère moko oyo na grand frère moko to grand frère mususu ye ndezalaka mère wana de problème ba chasser père chasser tara na niveau père comment ya na ya chasser sur bana avant na bana pendant 15 ans maman te parce que moi ça y est à comment faire souffrir bino ya chasser sur bana pa ngapende zalaka kaka na bandi nanga na sisi nini petite primaire na koti secondaire na académie de beaux-arts nazo évoluer mutako tsenga les akisi momi à père parce que père na biso da bena a tiré vieux Léon alors bien vieux Léon à l'époque ba ba ebi na matete wana parce que ça bena moi na matete né grandi na quartier Kunda de bah non bien vieux Léon vieux on a touché parce que tellement quelque chose de qui ba niquer toi non et bango te mais tant to kola qui tu comprendre que père azara mordant na ndenga mukete daka père est arrivé que abotana na nani on ba infirme au bazara na vélo wana ba ba fadio quoi bazara na vélo abota de ban to iba pété tu vas quand il va encore na kimokolo bon tu avais bien un choix ya nini te tu avais bien un choix au salaté dès arrivé que nga na continuer ba étude nanga na komi na 6e non na komi na 5e maman na ache moi ba mungwa ba nini ba bengana nga boy po na bando vivre boy papa za na mbongo mais yoko uta classe R mususu to ya midi oye boy eloko kolia ezate oloba boy ya bino ba toucher moi sina été so ba toucher moi sina yote ngai na kolia wapi parce que na kompe moi rebelle tellement pe na poussana qui déjà âge avancé qui déjà kompe mutu makasi comment faire rebelle kompe a chepe damaza père na kuti pe bobu na sous damaza père na tout tiam et kompe mo na côté na cuisine nga mo na zui fufu pour na balo na lambi mais wana loba etalinga te na mo zong c'est ba réponse parce que moi comprendre bien bien moi non yo akoli déjà moyen à ça la soso ba magui na wana ezate talaka père et arrivé que bana ya mwashi wana ba mikolo ba yo vanda na biso ba komo vanda na biso wana o sentir bena injustice ndaku na bino moko makamu na bino moko papa na bino moko mbongo na bino moko abotaki à part maintenant papa abotaka te
Mais na comprendre bien papa linga kaye makasi ogoloba ta maram na ete torture oyo wapi na yebisa donc vraiment maman Karine ngai avance na nga na 100 ans yango kaka le nazalaka na 5 ans 6 ans teokende oyo etikali nayebisa yo nayebi calvaire na calvaire eloko esalaki etraumatise nga mwa moke parce que nga nakolaka mwa brutal banini nakolaka na brutal kosekisa tozalaka na vie moko boye na quartier vie Kenzo twana obenga ye Gauthier ye père na bango anda osala na aire d'Isaïe à l'époque banda oya na ba soit outi voyage na ba fromage ba confiture na ba bol mwa mike siko soki aye ye azalaki nini parce que ye azalaki spécialiste na kobeta masolo ya moni ba papier odessine papier odécoupe yango adessine yango bien la adécoupe yango akobetela bino masolo wana soki ozangi masolo wana omona lokwa mokolo wana okufa ou bien ndeni wana ezalaki lokwa signé donc wana tili bino mwa ba papier mwa bosusu ye abatami na sima te nde ezalaka kaka basimbi bazobetela bino moni oyo moni vieux siko commentaire oyo abandaki kotya wana bokoka te siko ezalaki ndeni avant okota na nini na ye otala na nini na ye wana sinema na ye wana il faut oyela ye banini babenga yango babikedi wana na bakongo wana ozwi yango ata ti osangisi kangisi yango oyeli ye comme ça okoti na nini mais so siko agangeli yo kaka obien soit akaneli yo okomi mal vie okoka su te donc ti okende kaka osenge pardon ntango oke pardon il faut keka na mwa quelque chose donc toviva bongo ti so mpena toviva poke moko ya bien parce que nyonso ezalaka tozalaka na magasin lelo ezalaka su te na baconjoncture cuisine batie mpena magasin saka bouffe ekotaka chaque mois sans masango tout na kati poisson na congélateur omona mena plein parce que tozalaka na stratégie nini vraiment père azalaki méchant histoire mosu na beta oyo en fait bano bakola na ba famille ba histoire bongo zalaka esekisa mère tovanda siko na ntango tobetela mère na sika bosala mambo na soir parce que ezalaka d'habitude bagrand frère liboso ebika bagrand frère ya mikolo nga na mwa ya moke natimbelaka nanga eloko te nalalaka lokwa zoba olali na yo na ntango olamuki bango baoseka basolola osola nini abia oza mwana aza tokotisa na masolo parce que jour moko nalamuki nanga osuba na butu natala na nini bimi na salon oyo namoni bafi bafandi basola na ccc nzungu koto ezotoka banini bino ozanga nde aza kalme efanda wana biloko ebeli wana bakitisi balia moto ya moto siko ya butu wana tobomani tolali mais ezaka nde boye soki ekomaka sikoyo style soki nakolala na nga ata 19h nayebi ke 0 ifo nalamuka po makambo esalamaka siko biloko ngo mpe tobimisa yango ndeni toyaka na système ya fourchette moi congélateur nde ezalaka boye ozwi ngai nde nanga boyeko nana bastyle nana bastratégie so okangi congélateur na fongola okangi so okangi na fongola yango bien obetika fourchette efongwami bimisi mpe damas sikoyo bango bazali na système ya kokata ya mitu ya bapoisson parce que ezalaka mosusu osomi neti carton Thomson mare akaboli mosusu mona 10 na basachet atietie wana mpo oyebi ke so atindi kaka mwana mosala zwa 10 boye basali kaka bon sikoyo bino bolongolaka kaka bamitu ya poisson bamitu botie yango wana na moi déjà bosomi da nguba donc plat ya nguba batuti nguba ya liboka apo osali yango sikoyo neti obeti pepe soupe na nguba wana biloko
obeti soki eloko bongo seben oyo wapi fufu nayebi so jour mo père ayokanga biso père soki ayokanga biso père nzala fort akoki tabimi na salon boye ata bayokuta biso na tolia tobandi tokufia père paye soki maboko tolia kaka tobeti soki tolia totala olia na biso tobeti papa esili mpe alobi mpe rien soki papa azongi na chambre okiolala même ça eloko wana na ntongo tobetela mare donc mutu tu panzi mutu nyonso panzi donc c'est un peu ça en face nanga naleka yango bongo okola na kati ambiance ya famille malgré séparation ya mama na papa Sarajevo donc Sarajevo est-ce que okoyebela ekabolaka mama na papa bakamwana c'était dit à quoi ezalaka mpo papa azali dictateur yango esalaki bakamwanaki bakabwanaka papa azalaki vraiment dictateur et puis maman asouffra moi trop o mère anda obetama tovanda mina tova nga mwana moke mère so balaka simele tuyo wana babetela tiyo nayebi so tiyo avandisi yango likolo ya batole abetaka mama na tiyo wana non abetaka ngona na basicatrice ti mère kobeta teleme elekaki epuis na makambo mosusu nde bandeko na ye oncle na biso oncle Charlie aza journaliste bayaki bazwi mare bake na ye nde biso totikala ye donc eloko nga apesaka faute epa mare parce que atikaka biso nga mwana moke ko 8 ans ozwanga okende nga otiki nga donc nasala boye na ndenge ya moke te basere tona sere moko ya Monique aza na Belgique sere wana ye nayebi te so discipline wana dosala yango epa na nga esepa tala soki azwi yo mama olobela oyo te mama ka tika ye amemi yo ya obeto wana te na présence ya mare te amemi yo akino ntina kwa nde toza awa na sa yo amemi yo ntina birmanie kuna tala nzela nde azomi bango manzaka aotya manzaka bigogo pa manzaka nzela tibokokoma wana ntango ozonga boye donc obebi mais nga mona nakoma ekomituna yango balingaka te na botama ou bien ndenge sere na nga susu aza na braza sere Hélène oyo amibale sere na nga mibale ye azaka so abeto egogo moko oki lokola loboko ekoti yo na nini na cerveau non. Egogo kaka. Oki loboko mutu epanzani. Yo mo ekoti oluki pasi oluki okiti. Mais bato eboye ndenge nini sikoyo nakoli na biloko wana azalaka mwa chaud azalaka mwana batindi yo boye parce que nga nazalaka likukuma pena ya likukuma ya makasi nayebisa yo soki siko batindi yo ye siko surtout ka sere wana Hélène azalaki so atindi yo eke oyeli eloko misusu oki ozongisa ngo okende kozongisa so ozongisi te oya ndako te egogo penana sikoyo ntango awamonake yo moko omonika nakoki nango ozongisa te naye kaka komikaba so egogo babigogo moko kozwa abetiango mibale oki loka makile tika epuis azalaka na style moko boye azalaka so aza na chambre na kelele te so botyeli makelele ntango bima bosambola donc biso tokola bongo na indication wana surtout nga esalaka nga pena ti talaka ezalaka so tolia po biso tokola toliaka ensemble so nga liboso na ndoliaka ensemble te parce que tellement bamonika yo mama aliaka ensemble na biso tomolia ensemble nalelaka chaque jour po biloko baolongola wana donc nga nakoka yango te wamina fufu moto oyo wapi balia odunda biloko balonga ta soki bana mibale oyo bisa bakoli deja baolongola biloko moko titi te mona na suka nakoki te naleli baozwa babakiseli nga susu
moi nalie na police kaka bongo kaka nalelaka kaka bongo ti formation et comment pe kota na rythme kota pe na rythme ti lelo oyo donc oza pena peintre ya monene lelo so abi par exemple odessine ngai makasi donc na osala portrait na yo elengi donc nasisa na beaux-arts art plastique option peinture donc et napesi portrait na nga mokalai basalamu ebele place azali na atelier ya peinture na beaux-arts nakutani mpe dernièrement awa donc napesi bamasi ebele ozala na bango bafanzo ye aza na Afrique du Sud sikoyo babandoma Yves Mambo donc moi bato ebele victoire Milambo donc basalamu na yango wana bacollègue na nga bina ya beaux-arts so baolanda mission oyo donc je pense que baotya mwa batémoignage na bango. Ok, après olinga mwasi ozalaki na école mpe ndenge nini? Ntango nazali na école na vie mo ya kokonza en fait donc mpo olinga mwasi eza mpasi papa koboma yo yaya konikwa egogo moko na yebi so egozwa suka nayebisa yo 18h kuti soza na ndako te problème taka biso tokofana na kunda 2 mais mpo matata anunga kuna na coin pasi na matango ntango nakomi na ba 18 ans naomokende ba 19 ans nde nakomi siko kotambola mwa ndambo nakomi mpe koserebele mpe epa père ojour moko boye ameka neti kobeta mpo anda kobeta pene ameki obeta nga susu esimba te tellement mpe nakolaki déjà nakotaki mpe déjà box nakomi mpe osala peut-être déjà box ameki obamba fimbo mpe nakanga mpe na pa ese papa tika biloko ebi yo obetanga namonika so nalandi nayo osali mwa fo awa ezala mabe nameki kaka pousse mwa moke mpo nazwa nzela nakima mais papa façon abambanela ekoma danger na famille biso bino eza toza bana oyo so osali mabe na bakolo nyonso wana baoyoka te ata ozali na raison basangeli yo bango nyonso façon bakobeta yo ondima te ondima te c'était comme ça ti malembe naye mpe ovide mpe na beaux-arts wana oui nayaki koseskize est-ce que osali na invitation ke akweya parce que abeta trop parce que onyokwama trop bina tindiki akwea soka okekweyela koteni te nasalaki ke nabima parce que akangaki porte nasalaki nabima nakima nde mpo naséchappe atika kobeta ngai mpo anda kobetaka pale nakangi film boye nasalaki sikoyo de façon ke napousse ye mpo nazwa porte nakima ndenge naokwela na ndenge moso ya foso ndenge koma ye mwa problème kimi na yo ok mais boza na bamésentente na papa to boza bien non nalobaki na début papa azala soutien papa personnel papa absence ya papa esala o ndenge absence ya papa bon nga bena en vrai dire toloba toza correct nazalaka na affection wana vraiment te nazala na affection wana te po namona makambo asala anda kobeta nazalaka mpena na affection wana te oyo ya papa ezalaka vraiment te même pas nga na olinga bana nanga bazala kutu bamere ami nanga bazala bina bamere ami nanga makambo oyo biso tovivra naolinga te bana nanga bavivre yango parce que ezalaki un peu pasi kaka mama koto oyo nga mare affection na ye eyo eyanaki mokolo affection ya mare eyo eyanaki mokolo ouais mare aza na kini mare aza na lemba wana na lemba ma mère que j'aime beaucoup nalingaki mingi nalingaka kote asouffrir yango namoni ke ere moko ezala pemene te mpo nga nakokaka susu bachoc te nalingaka susu te moto ere nyonso surtout so moto ozaka esalaka nga bien te nalingaka moto azalaka lese tozalaka lese tozalaka normal soki motu aosinquiété trop bapasi trop esalaka nga bien te eaffectaka nga direct
parce que makambo nga na viva na jeunesse nanga peut-être au moins la grand frère wa sayo na si ozu la mbana ulati ai sio benake elamba nanga kolataka yango te ah siko na latela mbana yo tozali nanga otikali na yo otela au moins muta bimiseli yo miso bimiseli yo donc fallait nous de lui mais on sait que nga bena na habité nga bena na bena la chance te naza na la chance te na kola bongo na kola ba ne baba na misusu ba fa gâté ba fa chéri ngate nga bena kola bongo c'est comme ça donc ba choc wana akola na vraiment bongo te mais ayo aux affections maman na kimikolo et on s'est retrouvé quand même. Oui, oh mère nanga robara aza plus cher le pananga donc mutu oya toucher mère nanga veut dire à toucher nga directement. En fait éducation pesaki na ona ndinga mabete comme exemple na ebité so eza na mboka nini fille moko aza mwasi kitoko aza na mwindu ya kitoko elle est vraiment très belle mais aza genre ya ba fille omoni ndenge ezaka bana biso ka nde tozobota akia mikoti na monde ya buzz et puis na monde ya showbiz atie alati ba string et azokanga ba photo azosala boye ba face boye c'est ce qu'ils appellent na terme ça ba face boye na nini na vidéo et puis azui track genre ya ba boye ce qu'ils appellent na terme ba peigner électrique wana azotia monoko azomasse et tout et papa na ye apprendre mambo donc je te dis bétier à mort taka papa na ya bétier abatie bilo na munoko po ganga bato bayoka te na bisio azoki papa na zo beta ka zo ganga daddy please limbisanga papa na osaso te papa zo beta kaka est-ce que asali yango na ndinga mabe parce que yo éducation papa bino zo déplorer nango asa papa tant éduquer quoi zo na nzela peut-être j'allais pour redresser pour l'avenir bon bah combo monsieur vraiment isolé isolé et bien là tu dans la tête combo était bon bah tu monsieur na mona kaka ba jouer na ngo bien mais oh vraiment nga et là ceux qui ba opesa avandi na otala na oka amelo mo bo na kati na lo ba était ba o yate et là on se fait là na théâtre et là on a sepelaka nango te na théâtre ba vulgaire baza trop vulgaire ba trop makambo ezoleka oyo ezofingisa biso ba oyo comment nasepelaka te na oyo bayaka na bilobaloba bamona yango loko ekomi champ de bataille moko boye oyo afingi asali olie tosala mosala oyo ya théâtre so totali baninga na biso banigérien ndenge bazokende bazoévolue biso tozongaka nsima mpo kimote ya mabe eza makasi eloko proposé biso na avenir mikolo ezo ozokanisa kosala biso nini mpo biso totalana bon na avenir betinga alobaka mpona koma vraiment nakota mpena na réalisation makasi nasala mpena bacours mosusu donc pourquoi pas nakoma producteur réalisateur parce que nalingaka mosala omingi nalingaka mingi koede ezaka nde bamoyen nde moto esalaka biso mwa defo mais au moins napromettre bino kaka ke makambo ya bien tosalaka mosala yango na ndenge ya normal toderaye te toza toujours na mosala biso tozosala tu basala soki ndenge te soki ekomi bato basala boye la tosala tokoma osala nde mosala yango mpona bato mais biso tosala yango lokola passion mais au moins tolingaka bacritique
ya bateau pour école sa biso sous to cola davantage mais na boulaka quand dans lobby un jour na sala bena nini mo ya production hein usine mo ya production so ma coquille bene pesa usine ya production na kati ya RC. OK. Idée entreprise azana idée à ça la entreprise il y a production à produire théâtre, musique et nyonso oyo ba cinéma donc wana eza vraiment souci na yo biso to ko accompagner kana idée na yo oyo si ba fanatique na ya oyo si ba fanatique na yo ya ya madoni fan na yo nini so caméra. OK, je pense que bato ebele bolandanga bozana na Belgique par-ci par-là na Belgique na moni Limboyo une femme forte Kopa Sugamboka clin d'œil donc la salutation à moi vraiment bolanda biso bolanda ngai mingi na Karine Yamado tozali topesa bino le meilleur topesa bino et ça bon na scène pro au sali série. Oui. Karaté. Ouais, série Toto Sala Awa, Kalaming te besoin d'avoir extrait nango et bandoleka bolanda vraiment besoin scotcher tout donc ma commentaire na bino ma suggestion na bino surtout botika biso te soutien na bino pe sous hein soutien na bino vraiment beau soutenir na bato yo ba raisonnera bien ngazaka pour bato oyo ba raisonnera bien bato ba sala msala bango bien bino nyonso ba collègue nanga vraiment bato tout oyo ba sala msala bango kitoko même morale on est ensemble mais car kaka zo chaka ba oyo bazo ke na makambo ngo na ndenga désordre botika ko sali théâtre vraiment botika ko sali théâtre eza musala ya bazoba te musala ya babrigante so ozala maître kende na dojo kende obunda na dojo soki ozalaka soki mpe ndumba koyoka soni te bima na boulevard sala kimini botika oye na écran bokomosala soki mpe ndenge bapesi yo rôle wana te mais yo olingi kaka kobeta babao moko so ndenge botika franchement to éduquer merci. OK, donc c'est un peu ça. Ils allaient qui un bel serviteur à Bino Sami Sax vraiment na remixé yo Karine Yamado na ndenge osozaki nanga na ko merci répondre à l'invitation à Biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci na abonner na Biso nyonso ya Karine Yamado, like bozo s'abonner et merci pour bozo aimer ma vidéo et puis bozo bête la Biso bozo commenter biso na si wana bozo poser biso ba question mbala sima loba ne boye ba sima zongi sa boye biso sala vraiment bien makasi Karine Yamado na bosani mutu mo so na bosani mabe na bosani Rolls Rolls mettre Satan mais on so comme maman tento bosani maman comme les nani maman non nalingi ça c'est surprise oyo dévaler maman c'est commis batu ba katelo na sima kuna non moni kutu sami wana moni kutu boete na lobby parce que na lobby bozala kaka scotché et puis na boaki nani Dev Cligno na kata Istanbul wana petit na ngai donc solingo zo pena ba costume ya solo ba bilamba solo bozomona na beti ba Texas Dev Cligno na kati ya Istanbul na Turquie bobenga kaka donc par-ci par-là atova na karapi donc courrier goya donc ba salutation na yango na kalaming te toza na Turquie. Donc, merci beaucoup Kalamite à Okele Turquie. Merci beaucoup d'avoir invité notre sonia sur Karine Yamado TV na pesino merci et na lingi kanet sabino ko moko ya bo like makasi. Merci beaucoup à mon bière hein. Dans mon bière elle s'appelle hein, Fifi Miel. Na Fifi Miel na Katia Istanbul na Turquie kuna sozo na yema dazo bimelengi azola takano eza po Fifi Miel muta sombela kanga bila matine la ngala Kinshasa donc yoso otindika mbongo
y est partout dans le monde place aux a au tinda kaka koli et ya peka na kombo na yo puis sera tien mardi vendredi ça la sir koli aux oies donc ce qu'on a pour sortir de la mort là dans la fête tiamo lundi mardi ya zumbonga ka sombi a tielio samedi on va sir là tu la bana na fête donc merci beaucoup à Fifi Miel takane nazo bimakano ya mo lo asika poster na mona to tinda ndenge zala kaka et ça l'a bien makasi. Merci beaucoup naba abonné na biso sur Karimia Mado TV. Vous allez vraiment pour na kolanda biso. Merci et merci, je vous dis un grand merci parce que vous continuez toujours kolanda biso et puis ba conseil na bino ezo sala vraiment bien makasi. Ba mote na ba abonné na bisous, je vous aime trop et merci beaucoup à Sylvain Luseka azaki vraiment na sima caméra. Sylvain Luseka na sima caméra azaki un assistant qui biso na émission na biso na PC ba mote belé. Merci beaucoup à Gloire Ngoma Motofa 3 dans ta yeso yete parce que rapport image bimaka kano kitoko makasi. Merci beaucoup à Maître Satan na autrement dire bali ya loboko soko yeli kofi eza na vitesse ke boko kwe ya mino osimba mino na maboko. Donc merci beaucoup à vous et na libino makasi. Je vous dis bonjour, bonsoir et bisous. Tokutana émission mususu.